Mbote, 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 mbote. Mbote, mbote, mbote. Toya kokabola masolo ya mboka tango ekoki. Tango ekoki, tango ekoki, dada binata. Yaka tokabola masolo ya mboka. Anastasie Mbombo. Anastasie Mbombo. Jean-Luc Kasigo. Dada Minata, turakungo ya dada. Dada Minata. Dada Aminata. Francis Sadiki Bambote. Francis Sadiki Bambote Komelayo. Papilo Kombe. Hussein. Papilo Kombe Kalulu. Le Seigneur de la terre. Papilo Kombe Kalulu.
Dada Minata. Dada Nicola Chungo Nilombe kunjia ya Facebook Elisopolele. Unilombe kudemanda video dada kumsani kuingize ndani batu bote bakuone dada. Lisopolele TV, Lisopolele TV dada. Aksanti dada. Tokoto, lelo bukoro lomingo. Tokoto, bande korangai to beta mwari solo ya mboka. Mbote bandeko babolingo. Technicien maître Soki Okigosunganga awa. Pona kokoka kozwa mama na biso. Esther la Grâce. Toza kumona wa mapangala fanfan. Fanfan mapangala. Mama Esther la Grâce. Mama Esther la Grâce. Coco dian Coco. Isaac. Kokodia Koko Isaac. Tozokoba Segokoba Balandi Elisopolele. Boya toka bona lisola mboka fanfan mapangala. Demolo. Dada Nicola Congo ya dada sukuma mademande kutu yona mura kuitana kwa kuongea juu ya nchi.
Mbote, mbote, bandeko babolingo. Balingami yali sopolele bandeko. Nakanisi leloyo. Tozoya kolobela mboka na biso Congo. Lokola mumisano ndenge tolobela ka mboka na biso. Bandeko, tokobeta lisolo. Naoza koleka na mboka. Ezali pasi mawa pesoni. Kaka peuple congolais nazali kofuta, kaka peuple congolais nazali kokufa. Ezali mawa. Peuple congolais telema. Peuple congolais yeba nini oza koluka pona mboka na yo. Nakanisi mama na biso toza kozwa ete mama na biso. Mama Esther. Tokoluka même ata na nzela singa. Tobeta na lisolo. Yamboka. Tolandi biso baso na bilili. Ba théâtre za kolekana ngambo Katanga. Tolandi ndenge Moïse Katumbi ya Otigolobawa. Alobi pona kozonga na mboka na ye. Alobi malamu mboka na ye. Mutu moko pamba. Akamati 80 millions ya ba Congolais nyoso akangi bango en otage. Oya lingi ko sala nde osala kati ya mboka wana. Bandeko banani bazobi mababolole. Banani baza ko sambwa. Bandeko ezali pasi. Ezali pasi. Hippolyte Kalamba kende ki Angola. Nabo kendine Angola, bomona ki délégation amemaki. Nakadisi Richard Mukena zanga kite, Lambert Mendo Malanga zanga kite. Bateau bebi di solo ya pétrole. Nkeyo, nkeyo, mbote kombela nkeyo. Bateau bebi di solo ya pétrole, oya biso, oya Angola melaka. Bangoan. Bakendeki kura pambate. Nakati na biso awa. Kaka lolenge tomesara ko sesenga na biso ba Congolais. Bande ko boso lobeti Kanambe bakangi na Angola. Kanambe ya buzonga lisusu te. Bana ya Congo. Bana ya Congo. Lelo toza koloba na ba information tozwi. Kanambe azara kati ya Kisasa asi azongi. Mais ndenge nini bakangaki ndenge nini azongi. Ba Congolais tokeba. Ba Congolais tokeba. Na ba émotion. Musala oyo ane azosala bandia kokala. Pona kotia biso ba diaspora na confusion. Ba information muso kwa na ba réseaux sociaux. Eza obele ya bango boko.
nde baza kotindela biso toputana na yango me bango kuna bazosala mosala na bango mpona kokipe mboka na biso malamu malamu babalkanize mboka na biso malamu malamu bandeko babolingo peuple congolais tofongola biso peuple congolais tofongola biso tofongola biso lelo bandeko na biso bazwami na kati ya mboka mingi na bango baza na kati ya libungi mama Esther mama Koko mbote mama na ngai alors balandi nyonso ya télévision lisopolele naza kopesa mbote toza mwana naza na mwa kokoso mokie awa nauti kochange portable mpona nameka kokota na direct yango sikoyo likambo sikoyo ya voix ya son nde nazobundana nango awa me ngai mama na ngai nazoyoka yo malamu nazolanda malamu mama bino bozoyoka nga malamu papa ngai nazoyoka malamu nayebi te soki ozoyoka nga malamu mama Koko ozolanda ngai nayoka yo malamu papa parce que makambo ya Congo oyo il faut tolobela yango makasi surtout biso bamama na kati na diaspora il faut tolobela likambo ya Congo na ndenge moko ya malamu mpona kolamusa peuple napesi na bandeko nyonso bazali na ligne papa oyo baza kolanda biso na tv lisopolele ya mon général papa Ochudi napesi bino nyonso mbote bolimbisi parce que voix ya papa na biso eleki kake na makasi me nazokamwa ndenge nini nazoyoka malamu awa te eza likambo ya son alors papa loba ngai naza na bokebi makasi nayoka likambo nini olingi napanza poke oyo olingi topanza poke na mokolo na lelo mama liboso nauti kobeta lisolo oyo ya Moïse Katumbi koya ayaki bakangeli nzela ke akita na aéroport na biso ya Luano oyo nanga toyebi akita te ye alobi akota na nzela ya Kasumbalesa kuna mpe bakangi ye mwa kote eza te yango ye alobi ete Hippolyte Kanambe akangi bakongole nyonso en otage ye nde aza kosedeside lelo na bakongole nyonso baza 80 millions vraiment asali nyonso na nzela esengeli na nzela ya demokrasi me esimbi te boye moko ayebi oyo ya kosala mikolo ekoya ya mibale na ekoloba ete bandeko bapanzisi yango ete Hippolyte Kanambe akangami na Angola me toyoki ete Hippolyte Kanambe asi azongi na Kisasa mbo banani bapanzi sango wana nayebi aka eza aner mpo na Angola kuna tomona delegation na ye Richard Mukena soki na Lambert Mende me bato wana nde bato bayebi masolo na biso na Angola ya bapetrole wana yango nalobaki tokabola lisolo epi to ya kotia mpe na bokendi ya Jean Pierre Bemba na gemena mpe na kozonga na ye na ndenge lelo toyoki ete azozonga mboka Belgique okoloba nano nini mama na nga Aminata na lisolo tomonaki lobi ya ndeko Moïse Katumbi akita na Luano te akota na nzela Kasumbalesa te oya kokufa bazokufa oya kozoka baza kozoka liboso na peso maloba bandeko babolingo boka mote ngawa bino lisopole na yambi mama na biso Aminata mama Grace aza moko ya bamama oyo atikaka nga lisopolele te tango oyo boyokaki mwa masolo mike makambo mike ya kosemokela lisopolele azalaki moto ya liboso ya kotombola bendele
alobi na yaya na ngai te na oyo ya ngai te atelemaki alobaki totikanaka nga na ye te oyo ezwi nga oyo ezwi nga ezwi ye me lelo bato bange basemoke na nga na bitumbongo nazobunda lelo eske baprouva bino peuple congolais na oyo balobaki lelo toza wapi ti lelo toza wapi nani bolole betela ngonga nani aza moto alukuta wana tu efase tableau mama Aminata beta luseba mama na théâtre tomoni Moïse Katumbi yoki koloba nini na masolo oyo tozomona na bareseau sociaux maloba mboko mama na ngai avant na banda nanu na koloba ete na mboka na biso esika lokombe ebetaka balobaka ke lokombe ezali esika ya feti ezali esika ya matanga siko oyo na Congo ndenge nazomona lokombe balokole nyonso za kobeta na makambo ya politique tokomi komituna tozokende wapi tokosuka pe wapi likambo ya ndeko Moïse Katumbi elekaki na bilili na baetandaike tomonaki yango lokola liseki bato mingi bakanisaki lokola eza lokuta parce que balobi ke diaspora akosaka kaka bato boye bakosaka kaka mpona kodiabolize baninga mais lelo oyo ntango nazongi kaka mosala namoni déclaration ya Moïse Katumbi ye moko na mboka na frontière kasumbalesa soki okomi kasumbalesa to lobo okomi kaka bakota kipushi ozaka na kati ya Lubumbashi yango nesaki nga mawa mingi nayoki déclaration na ye ndenge aza kolela ndenge nani papa na biso papa ya oyo kobebisela biso mboka ndenge nini aza kolinga kobebisa koyiba azo koempêche baninga bakende liboso Moïse Katumbi a déclaré yango aza na elikia ya kokota abimisi makambo nyonso papa bolobaka ya ba Saint Sylvestre makambo nyonso bolobaki baaccord na bango nyonso basalaki toloba eza likambo ke mokolo ngulu aliaki mwana na ye alors abimisi alobi ke mese Kabila aza kobosana mpo na ngai komba Kabila soki kobenga ye eza lokola naza kondima voie ya résistance te mese Kanambe banani oyo nyonso basalaki na Saint Sylvestre ta balobi makambo ya Saint Sylvestre tomoni makambo oyo IDPS mpe aboyaki yango andimaki yango te mais eye kobima na monoko ya ye moko Katumbi epuis totiki lisusu te na ye kozonga lisusu esali ngai mawa mpo na kotala koma peuple congolais azokomprendre moment oyo tokomi te soki tolobi tozonga lisusu likambo ya Kanambwa ndenge akangami na Angola soki balobi akangami na Angola toyoki mpe lisusu ke akomi na Kinshasa mais nga namoni prophétie ya Nzambe mpe ezokokisama papa mon général Otudi namoni prophétie ya Nzambe yango wana mpenza ezokokisama parce que ye akoki kobima na Congo mobimba te ye na mwasi na ye na bana na ye bakoki kobima mobimba te ngai mpo na ngai likambo ya papa lisusu oyo ya biso Jean-Pierre Mbemba mpo na ngai nakoki kotala négatif te nazomona côté positif parce que Lumumba akufa il y a des années tomona jamais babelge bazwa monima batia ya Lumumba donc baoccidentaux basi bapreparaki plat oyo déjà mpona ntango oyo baoccidentaux basi batelemisi Jean-Pierre Mbemba ndenge nazomona makambo yango eza kokende alors totika kofinga totala ndenge nini bango bazokende na lisolo oyo ngai nalobaki na préféré ke bana na mboka biso moko tobeta na mutu ti tokoya kobimisa somi oyo akotambusa biso ke bapaya bayaka lokola mwana oyo afandi na mboka na biso aye abebisi abomi toyoka baboma me nani namona niveau ya babilion ya bato baza kokufa na mboka Congo te alors soki ezali ntango ya Jean-Pierre Mbemba topesa ye bafleur totika bacritique totika kodiabolize parce que ekomema biso nulle part yango nalobaki papa mon général nakokota kaka na etandaike mpo na koloba topesa bafleur totala ndenge likambo ya Jean-Pierre Mbemba eza kokende
balobi soki okomi na mboka okuti baza kobina na lokolo ya mobali yo mpe landaka lokolo ya mobali parceke okoyeba ke oza mopaya soki baninga bazokende na lokolo ya mobali yo ozokende na lokolo ya mwasi yango lokombe esi ebeti na kati na Congo pasi nini ya bato esilaka te soki tozondima bato nzambe azolakisa biso lokola lumière te tokondima lisusu banani nani akokita nzambe akokita na lola posa na Congo bana Congo bapapa ya Congo bamama ya Congo tosangana totika kaka kodiabolize toyebi esika victoire ekoma te me nzambe asi ayebi atindi paske pasi eleki makasi peuple na ye azomona pasi peuple congolais aza escroqué na baeglise na biso aza escroqué na famille aza escroqué na ye moko mpe na congolais tozoboma na biso papa liso polele nayebi te soki bozolanda nga malamu soki boza koyoka voix na ngai paske ngai vraiment baso nyonso awa eza lokola eza mpenza na se yango nalingaki kaka topartage totalela Jean-Pierre Mbemba mwana ya mboka atelemi aza mpe na ye mapinga na ye alors tant baoccidentaux basalaki likambo Lumumba ezalaki déjà signe parce que bazobwaka fleur côté ya MLC Lumumba alors biso tozalaki na kati ya kidiba siko nde bamakambo yango ebandi kosalama nde tokomofungola miso basalaki bo na makambo oyo nsima Jean-Pierre Mbemba baoccidentaux bazali parce que Kanambwa abim eloko kaka nga nazobeta c'est témoin général Kanambwa abima mobimba na kati ya Congo te toleli barma tongulu toleli bashebeya cette fois-ci na radio TV bokobanda komona nga na banolekana na baémission Kanambwa bamama totelemisa bandeko na biso abima mobimba na Congo te po asali oyo abomination asali na Congo oyo epesi biso somité mapasi maloba mboka yo papa mon général soko ozala mituna ezali ya yo biyano ekozala ya ngai matondo nakanisi mama na nga mama Esther nakanisi okotisi ngai siko na nzela moselu po toselebuka malamu mama Minata likambo tukoloba na baresista mosusu oyo oyebi bakosepela na yo olandinga mama nalandi yo papa na bokebi nyonso eske baresista bakosepela na yo omomela bango Jean-Pierre Bemba oyo acceptaki inacceptable Jean-Pierre Bemba abimi boloko abengisi bango pete ata merci ao nyonso basala apesi bango te kakarambala kata akitiki sasa akengemena mpe na nsima na ye bato bayi kokufa mama ye nde ondimi ya soloke akolibere biso na milite oyo basoda mpe basila ye liboso azalaki na basoda akoka te ndenge atikali obe ye moko akokoka balobo moko mama alors mon général isopolele nayoki yo nayebi ke na kati na résistance eza facile te mpe mutu andima ngai moko mpe ndenge nafandaki na bayi mike tosololaki ezalaki facile te mpo bandima likambo oyo ya Jean-Pierre Mbemba mais ntango totali tozongi papa tozalaka baegoïste te totalaka kote négatif te namonaki ntango akomi kote ya bakabili babimisaki bafoto na kote soki ya babimisaki bafoto ya bato ya boma me babosani ke oyo bango bazofandisa na mboka wana abomi koleka Jean-Pierre Mbemba mpo na nga azali moto na etumba ye aza na somo te atelemi alobi akoti na Congo na nko asilisi mpe makambo na ye na nko parce que balobi mwana na elaka mutu moko ta koya kolongola elaka azalaki nango 10 ans abeti na prison ye na mwasi na ye ale nakobima bimi babimisi ye bango moko mpo bamoni kandida kotia place na ye te siko biso nde siko totalela ye mosala nini ye akosala soki akozala kote na biso na résistance soki akozala kote oyo ya baoccidentaux parce que baoccidentaux bango moko ciao Antonello bon mon général bato baitalien mpe bazolanda ngai bayebaki na kolekana na télévision yango bazokoma pesa bango bambote ebele mpe bapolaliste nyonso bozolanda biso vraiment longonya bokoto
bolanda mama na biso Esther. Mama Esther yewana azo panzanteke lolenge moko pe tokoyamba ba mama mususu pera bandeko mususu malobo mboka yo mama nanga Esther Ingeta. Alors papa yango na lobaki na résistance totika kaka ko diaboliser na résistance parce que namoni moko te ya biso ya résistance oyo batangi kombo na ye oyo akei akiti na Kinshasa akende atia manda namoni te. Mais liliko toza komona kaka bango moko na bango moko balobi tala bango na bango bakomi kobetana eye mabe nzembo wana penza na lamukaki nango na tongo nalobi te to diaboliser kaka te totala sikoyo Jean-Pierre Mbemba musani na kosala soki akozala kote na biso soki akozala kote na bango mais soki bokonzi oyo bango balobi bapesa na ye totala ndenge makambo yango ezo mais totiesa ye maboko to diaboliser kaka te. Parce que Mbemba azali mwana ya mboka, azali congolais. Soki tobwaki Katumbi, parce que Katumbi ba identité ebimaki ebele. Mais azana mawa ya Congo. Malgré amikosa maki ba yibaki ba salaki, tozo mona kaka mabe. Totala pe côté malamu. Côté malamu ya mwana Jean-Pierre Mbemba bimi. Totiki makamba ba Katumbi parce que Katumbi yemoka dévoiler à lobby ba corps ba salaki à Saint-Sylvestre. Yango na ba makamu na bango no so mabe ba no sa na se oyo bane kosine bakam na bango ebandi kobima sanke bana Congo bayeba. Mais na ntango oyo totia nanu flair résistance afungola motema résistance akota na lokolo moko oyo baoccidentaux bayeli biso na porte wana toyebi lobi te oyo toza komona lelo me lobi toyebi te yango nazosenga na bandeko ya résistance nayebi mingi bakofinga mingi bakotola mais tofanda mukolo mosusu bokoloba te biso toza bamama tobota bino bapapa ntango mama alobi likambo na ndako soki mwana ayoki te mwana wana asuka kaka mabe yango wana mpo na Congo tozala na susi ya baoyo biso toza malamu tozala na susi ya baoyo baza na mboka totelema tosunga baoyo nyonso wana baza kolela totika Mbemba asala mosala mpo na ngai nakoloba soki batie Mbemba batie Kanambe bino bokopona nani po ngai deja wana na kozala kota Mbemba na 100% soko okebi te kozala 120%. Alors toyebi accord basalaki na ba occidentaux te mais toluka nanu mboka eza na kimia totala ye nzela nini lokolo nini akobilisa biso mon général yango kaka na ngai nasenga na kati na résistance na bamama na bapapa totika kodiabolize tokende liboso totuna nayebi ke résistance ekotaka na lipa te pamba te yango wana tozoloba ke toza barésistante mais totala na likambo na mosika soki omoni mundele Lumumba bakunda ye kala jamais bapapa na biso bakufi bamona stati ya Lumumba na Belgique te na Bruxelles te mais mundele ye moko ake kozwa asali pe quartier wana apesi komba Lumumba ezalaki lokola bayebisi biso balobi ke makambo na bino tolingi tokata yango makambo na bino tokoti yango nayebi ke ezalaki baponaki bato mpe toyebi bato ya makasi oyo toyebi mingi mpe badeplasaki bango balobi oyo te na nsima Jean-Pierre Mbemba tolinga te bageya baza na nsima na ye mpo bozomona moto ake na jet azongi atamboli na Kinshasa isi banani bato ya boma malgré ça et puis pe bayebisi bino aza kozonga ti mokolo vote kozala toboyaki vote na résistance tolobi pays eza occupé mais mundele baoccidentaux batali ke occupation wana te bango mpo na bango bazolinga balongola mwana mbwa batia oyo azali congolais tozala na liloba moko tobeta na mitu te ndenge tobetalaka deja na kati na diaspora tosala bareunion na biso naza kosenga na bagroupe nyonso natie nyonso na longoli te natie groupe esika oyo biso tobotama na kati na Pareko natie groupe ya Enor natie epa ba Martin Sali natie bagroupe nyonso ya résistance oyo toza nango na kati ya diaspora na ndenga ya poto tosanga na biso nyonso tokende na ezala place ya kobunda te kobeta makofi na bamesa te mais ezala place toluka solution eloko nini tokolobela biso mpe Jean-Pierre Mbemba
parce que soki lelo ba occidental ba tie lokola mokonzi na biso biso il faut to yoka ye biso pe il faut to loba na ye parce que ayebi ke toza ba résistant tokokufa na tokokufa pe ka ba résistant alors biso pe to luka eloko nini biso pe tokopropose ye mpo na biso na kati na résistance totika kaka kodiabolize maloba omboka yo mon général Isopolele mituna ezali ya yo mbiyano ezali ya ngai mama nanga grâce mama nanga Esther olobi malamu nanga Lisopolele likambo eza nango te mpo nayebaka bitumbonga na bundaka ya liboso peuple nanga aza na kati ya nkokoso peuple nanga aza na kati ya pasi mama Esther olobi malamu tomonaki awa na baélection bosalaki bovote mama Kasavubu mpo biso tovotaki te me lokola bandeko na biso basanganaki bavote toza na eloko ya koloba te tolobi kaka merci mama Kasavubu bonne chance mais eza na bandeko mosusu basompose baboyi bamakambo ebimi ya lolenge nyonso mama Kasavubu mama lelo lisusu obeti lisolo ya Jean-Pierre Bemba oyo acceptaki inacceptable ozosenga na biso na bandeko tokoka kozwa ta ya koyoka ye Jean-Pierre Bemba mboka eza okipe ayebi oyo aza na motu ya mboka azali Rwandais mama na 2011 papa na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba tolobaki kaka boye papa mboka ezokipe tika papa tika tomoni ndenge ekosukela papa na biso ti lelo papa na biso asi azongisa molimo na ye bisika milimo ekendaka me po tokunda ye na honneur na mabele na biso ti lelo papa aza kotelengana awa na Belgique mama tomoni Jean-Pierre Bemba kitiki sasa ndaku na bango ndaku oyo tata na ye atika banda papa Jano Bemba somba ndaku wana na Gombe Hippolyte Kanambe azalaka nani ntango ndako na etongamaka mopaya Hippolyte Kanambe aza na butu ya mboka na biso mama azwi Jean-Pierre Bemba kolo ndaku wana ke aza na droit kokota na ndako wana te akolala wana te na ndenge toyokeli Jean-Pierre Bemba alalaki na GB na canapé mama ba décider bazosimba ye tushi te bongolobi peuple congolais afuta mbele masumu afutaka nazongiselo maloba mama mon général Isopolele makambo oyo eza ya koseka ekomi théâtre bandeko na biso bamende bazosala théâtre bamoni lokola Congo ezali ya bango batuna sango te Mobutu alekaka bakasavubu baleki babilombe bengambe baleki na Congo wana likambo ya Jean-Pierre Bemba soki basimbisi etushe balobi makaku soki balobi soko sokoli makaku elongi na savon eza kobebisa savon alors soki bango bazosimbisa Jean-Pierre Bemba touche mais bango moko nde bazosimba touche parce que résistance ezali biso ndenge tozali balobeli na résistance tozali bamama oyo lelo soki tomoni likambo ezali mabe tokobima na batelevizio tokotambola tolobi non tozali bamama ebele batelemaka bazoloba bamama mosusu mpe bazali ya sese bazosala misala ya sese likambo ya Jean-Pierre Bemba baboye akota na ndako wana mpo na koyeba oyebi te ke bandako na bango mingi babotola yango ekoma basezi ya batu oyo baza na baokipa ça c'était ezalaki kaka bamascarade bazotia il y a des vérités oyo nanu toyebi te mais lelo soki nzambe asungi tata wana azwi pouvoir bavérité ekobima tala na RNTC batiaka jamais
bamakambo oyo ezali ya ba résistance tobenga yango nini ya kote na biso ya baopposant. Mais ya Jean-Pierre Mbemba eleki na RNTC wana bango mpe bakomi na kobanga mpo makambo mosusu bokobanda na liseki bozokende nango na liseki. Mais ntango ezali ke mutu na mutu mpo bato wana papa na ngai bayeba esika bakokende te mpo bakoya awa bakokutana na biso na Afriki kuna jugement mpe ezozela bango toloba tellement babebisi bakomi na mitema lokola ya satana bakomi na mitema lokola satana engambe ya mobali lokola Jean-Pierre Mbemba bapekisa alala na ndako ya tata na ye kaka na Congo nde tomona makambo ndenge wana kaka ce sont les Congolais oyo eza kutu te toloba ba Rwandais mais ce sont nos frères congolais nde bazosala misala wana. Alors soki baboya kota problème eza te mama nakatote mama na ngai maloba epai na ya kokamwa ya komona mutu kola tambwe mwamba oyo ayebi malamu ete Jean-Pierre Bemba aza mwana papa Jano oyo ayebi malamu ete Hippolyte Karambe azali na Rwandais tango bango bazalaki batambwe mwamba mutu wana azalaka nani. Mais tomoni mutu kola Léon Atundu Liongo oyo ayebi Jean-Pierre Bemba malamu bazo utiliser bango na un petit Rwandais. Mama ngala zo ka comprendre te eloko nini ba politicien na biso balei po mwana mobali wana akomisa bango ba bolole na niveau wana bodi bisanga bandeko na ngai. Mama olobi malamu to umeli na bitumba oyo biso ba resistant mena ko umelo to umeli na bitumba peuple wana aza obele komona pasi peuple wana tozo senga na ebutumoi alamuka mais ba politicien ba okipa bazwa bango po basaina bango musala ko kipe mboka na biso bango lisusu biso tozola musa peuple bango baza kolalisa peuple toza kola musa peuple bango baza kolalisa peuple tokosuka wapi mama Esther tokosuka wapi maloba tokosuka wapi tokomi mpe na suka ntango namonaki papa na biso na mboka ya Londres alobi ke film ekomi na suka papa tokomi na suka kanga date ya lelo tokomi na suka match esepesi bi esekoti alors mutu akoloba te ke o tozela penalty mosusu eza te wana eza maloba ya mama mobundeli ya mboka naza koloba match ekomi na suka na bao batrairaki biso na kati na poto awa na bao baza na Kinshasa kuna sor na bango ezali. Alors na ntango oyo nga na telemisi bendele nalobi topesa chance na MLC topesa chance na Congolais MLC tunda bakolabo bazaiba azomona kasokotali elongilo bimamoyo aza mbilinga MLC tunda bakolabo MNC yango bato MNC lelo bafandisi kanambe mama ata chance to ko pesa MNC mama na ngai to kolele sura monoko mboka te to kolela na monoko mboka te oyo deja Shaba esalaki ko pesa pouvoir na oyo kutu azali même pas congolais de sang bazui papa ya lokuta bazui mama ya lokuta babambi ye bazui kombo ya lokuta babambi ye wana Shaba esalaki tokolela na monoko mboka te Kasai peuple Kasai bango moko bazui pouvoir bapesi na mwana wana. Alors tosi tolela na monoko mboka siko nazoloba ke match ekomi na suka topesa chance na oyo tomoni ke baza kopusa ye liboso po tokoka ta kolibere mabele na biso tokoka ta peuple na biso alonga na kati ya pasi monoko mboka papa tosi tolela ti lelo tolela kango tala awa ndenge likamba mama Justine Kasavubu tala ndenge epesaki motema mabe
tala ndenge maloba elobamaki sikoyo yebisa ngai na likambo ya Jean-Pierre Mbemba na mama Kasavubu ya wapi eza en plein oyo toki kofanda tolobela yango na baitanda mike tosala badefile na biso mama wana mpe na makambo oyo ye mpe azwi mosala ya kosala place ezali place azali toloba basi batie siko organisation ndenge nini ye mpe akotia likambo na biso na kati na diaspora tokota toloba likambo oyo ya mboka mpo biso mpe awa tozomona ka Jean-Pierre Mbemba biso mpe toza mpe na bapresident na biso toza mpe na bato tozolinga bango bakota na kati ya basala likambo ya bosomi na kati ya mboka na biso bango soki bazotia Jean-Pierre Mbemba mpo na siko mutu mpenza apesa ampleur makasi eza Jean-Pierre Mbemba eza Jean-Pierre Mbemba yango wana nga naza koloba papa eza kuku tolinga te toza komona yango eza kolobama na kati ya batelevizio nyonso nayebi ke na baparti nyonso bakolabo bazalaka bato ya mitema mabe bazali batu bazali partout même na kati na komba na biso tozobunda na poto na kati na resistance boni batraître bazali ebele boni bazobomana bamakambo basekret ya sese oyo ntango yoki yango moto alobi yango motema epasi alors zabo yesu atambolaki na juda partout tokozala bajuda bazali soki pour le moment batie bazwi motu balobi un congolais akoma président nga na koboya te soki balobi yo papa Otudi okoma président nga na koboya te nakotangela o masumu te mpo biso bakongole toza makasi ya kotanga masumu ntango tozoloba Moïse Katumbi me tozomona Moïse Katumbi akoki kozala na susi ya Congo akoki kobangisa Kabila me mwasi na ye c'est une femme rwandaise est-ce que tokozala kaka boumbu na Rwanda tokozala kaka boumbu na Rwanda makambo mosusu soki tozoloba tokendaka mpe liboso totala pourquoi na résistance tozoboya bato nyonso wana parce que tozomona balie moko eza parce que Rwanda na Congo ekotikalaka kofandaka esika moko te so tokanisi bao bakei so tokanisi ndenge bakotiselaki biso bainfiltre so tokanisi ndenge tobungisi mibali tobungisi basi alors Rwanda ekotika likambo Moïse Katumbi ezali ya mwasi na ye Karim soki Moïse Katumbi bazuya batie président bozomona teke likambo ngo so baluka lokola Kanambe na Olive sikoyo ekomi kote ya mwasi kote ya mobali me tozala nani to bakongole to mitu na biso nano esala boli bozala miumbu ya barwandais jusqu'où nga nalobaka oyo ezoyelanga na mutu nalobaka teke oyo nazokalisa mutu aya kotianga na mutu likama Moïse Katumbi alinga Congo te mpo na biso deja kaka mwasi asa pembeni na ye nde eza obstacle peuple congolais je suis désolé pour la bakatumbiste alors ngai likam naza koloba mpo na mwana mboka Jean-Pierre Mbemba likam nga nalekaki nalobaki ya mama Kasavubu mpo na yokaki mingi alors mama wana nalobaki ke aza tokofuta ye te Jean-Pierre ya Mbemba eyebani monde na batelevizio bazolobela yango me yebisanga mama ya Justine Kasavubu ezalaka na kati ya diaspora na bamakambo bo tofandi toza na buntu bo tozobenga tobengi mon général tobengi egripi bo tobengi bo tosololi likambo ya Congo tobomi nzoko tolie me resistance elingi koyoka likambo ya boye te resistance ezaka na likambo kobeta mabanga kobimisa masumu kosala boye Mama wana nde nga mpenza la mobange na nga kopartage te ngai mpo na nga susi ya peuple na ngai totombola o bato baoccident batomboli baza nsima na ye toyeba eloko nini accord nini asali na bango et pourquoi il a fait ça soki toza na kati ya communication te tokoyeba ndenge nini kaka na buzoba yango wana totikaki mwana mokana mbwa asakana na biso na Congo bashabien bapesaki ye pasi ti lelo bandimaka ke azali chabien or il ne même pas aza na sa ya bashabien te eza mpe komonana na miso tala sikoyo lolenge ye asali biso na mboka alors topesa chance na bamama Kasavubu topesa chance na kote ya diaspora topesi mama wana chance to soutenir musala eza musala na ye te eza ya biso nyonso papa lisopole mama ozona na ngai
Mama, ozolanda nga. Nazolanda yo à 5 sur 5. Mama, merci nalandi yo na bokebi. Na kati na biso ba resistant. Okomona kaka baza kolia misolo. Bango nde bazaka bato ya liboso kotelemela makambo nyonso. Bango nde balinga koyoka eloko moko te ya négociation songolo pakala. Mama, na kati na biso mpe na résistance oyo boyokaniza te. Toza mpe na balobi te. Tosangisaka bene 10 euro, 20 euro, 50 euro. Na 50 euro na 10 euro wana tosangisaka. Bato baosimba mpe mbongo yango miyibi. Toza koyiba na entre biso na biso. Balobi oyo bazosoutenir bato wana. Oyo bazosoutenir Bemba. Oyo bazosoutenir Katumbi. Oyo bazosoutenir Félix Tshisekedi. Baza na mbongo ya liwa. Ba milliard ya nkite utaka na mboka na biso. Nde yango bango baza na yango. Bo biso eloko ite. Obere kofingana. Obere kolobaka nge tolobakawa. Te yete. Akolabo. Il faut to libérer mboka na biso. Biso moko. Toko libérer mboka na biso na soulèvement populaire. Peuple yango tocha motema. Nde ba politicien yo. Ba décider baza sima na bango. Bakanga bango en otage. Mama Esther. Ceux qui pembe yango esi bimi. Bitumbara tokolonga ngo lolenge kani. Mekara kopesa nga ide mama nanga. Merci mingi, mon général Lisopolele, papa Oyasimi Résistance, Kolo TV Lisopolele. Mon général Likamanga nangaki na loba na pesi lisusu merci mingi na papa Matimosi parce que kosolanga na papa Matimosi ezalaka mukolo mususu ayebisaka nga lobi mama la mobange ndenge ezali wana bamindele oyo bakotika biso te tolinga te bakokonza biso bakozala na biso et puis pe bayebi biso malamu bayebi peuple congolais ndenge azali alors mosi mati tengai pera bakisi mama mbote na matimosi na Jise Makwisa na Kongo Alenga. Amen. Alors papa Kongo Alenga na pese susu bambote mingi na pese bambote ebuti pa la koko de tous la mobange na bino nyonso ye wana walobaka soki amoni likambo ezokende zigzag alingaka likambo etelema lokola nzete oyo banyolosa na bomwana oyo etengama na kimokolo te. Papa Matimosi alobaka yango alobila mobange to mata tokita bato oyo toza kaka na besoin na bango. Effectivement ya solo mobundeli mboka azalaki na raison parce que toza kaka na besoin na bango papa parce que ndenge na omona na kati ya résistance bokaboneza makasi ba groupe boni ya politique ya Facebook ba groupe boni buzoba boni eza na yo koti kaka tozana tozotambola mbutu ata bango moko ntango batalaki balobi te tika yango ntango nazobeta sete na Jean Pierre Mbemba nayebi likambo nazoloba namoni musika natali nalobi bon naza mama naloba oyo ezouta na motema na ngai alors toza na posa bato wana soki lelo Jean Pierre Mbemba place bakangaki ye yebisa ngai président oyo ya nani ya Côte d'Ivoire Gwago aza kuna nana azolobela ye mais tango bango mo batali likambo ya Congo batali résistance etelemi batali ke ndenge makambo mpe ezoleka na ekomi mpenza malamu te balobi tika tobimisela bango oyo bakangaki ye totala ndenge makambo ekokende yango wana bato wana toza na bango kaka besoin tomata tokita parce que biso moko toyeba tolingani te moyibi lokuta batrahison na kati ozoseka na mutu nzoka mutu yango alingi yo te babakamu kaka ya mabe papa kobomana ekomi na kati bajalousie mal placé oyo akolinga mwasi ya moninga oyo akolinga mobali ya moninga toloba salite na salite mboka ngo tokotambosa yango lolenge kani alors moma oyo ekoki eza su moma ya blagi te soki yo otambolaka na voiture soki yo oza na mwasi na bana baza malamu me baoyo baza na Congo nga nazolobela bato bazali awa te parce que awa tozozanga lipa te tozozanga eloko te bato baza na Congo bazomona pasi commerce ekomi partout
ere akolala eyebanaka te, ere akolamuka eyebanaka te, babare partout, éducation zéro. Totalaka yo kaka na bamitingi na yo na kati na batelevizio, totalaka yo kaka na bamitingi na yo na bayoutube, na kati na bafacebook, obimi kitoko, obimi mabe, ofingi bato osilisi, totalaka kaka bino. Non, toza na posa pepe congolais ya Kinshasa, ya Congo mobimba, a se retrouver. Soki lelo ba occidentaux balobi ke akende kaka ba occidentaux la babunza Mobutu ye wana lelo histoire ya Mobutu koma effacer. Soki lelo balobi ba tia Jean-Pierre Mbemba Kabila ekoki akende parce que bango moko pe bazotala biso tozotala kaka tolobi oyo te mais tozoposala ke likolo na biso nzambe azali nzambe wana sepela kaka lelo bato bazokufa le bato makile ezotanga kaka na Congo toyoka kaka yo papa ba discours toyoka kaka yo mama ba français milai. Non, c'est le moment to pesa chance na o balobi congolais o azo passer pour na Congo pour à libérer peuple totika parce que biso moko toza awa na ba groupe na biso ba traître bazaboni ba mama ya songi ba tata ya songi bazaboni ba o lelo o bezo sola naye boni bazo sala na délégation ya ba collaborateur ba yaka bangonde bazaka ba pomba ya ko bomba ba délégation na ko pesa basi na bango ba deuxième bingo na bango bandako ko bomba parce que bazo pesa bango ba mbongo tandis que ba misusu bazo mona passe bazo sala misala ya passe bazui même ba casier judiciaire na bango eza ya ko beba pona ko bunda likamba Congo. Biso moko toza ko se trahir tolingi malamu te kaka mabe na mona teke muta leki alobi lokola ndenge toleki bo alobi bon to pesa chance na muto mutu nyonso aza kaka mabe to arrêter c'est le moment au peuple congolais il faut apema malamu Congo et se retrouver et se retrouver tozongela ba boulangerie ndenge zaki ya kala tozongela kokende na classe baye bazwi bino na chauffeur wake batiki bino na ndenge ya kala mais ezala te soko te na mabele na kati ya Lubumbashi biso totikaki ba avenir ba chef Katanga c'était ezaki ba avenir Kasa ezaki ba di 30 jours ezaki ba avenir mais lelo ekoma ba bar partout ekoma ba taxi biso ekoma koleka etiki Louvois etiki Kilela Balanda ekomi koleka tina ba avenir ba Maniema ekomi ba arrêt batie ba arrêt mais soko tali Moïse Katumbi likam baloba ka bongsaki Lubumbashi mais c'est déployable déployable. Congo eza ya kobeba totika nanu ba occidentaux bango moko ba moni génération eza ya kobeba eza ya kobeba to luka nanu to fana nanu biso bata diaspora mama Justine Kasavubu na lancer appel na yo zaki ozo tolobi ke to voter yo to pesa ki yo to pesa ngwende ya présidente c'est le moment o luka o sala ba conférence o luka fandisa peuple o luka fandisa ba groupe nyonso o ezali ke o groupe boy fandisa biso to yeba ya biso bato loka bango bazotia président na bango biso to yeba eloko nini tokolobela président wana eloko nini tolingi mpo na Congo na eloko nini tolingi te c'est le moment oyo tomona mosala na yo ya ki présidente c'est ça ma parole. Alors maloba omboka yo mokonzi na mapinga papa général Liso Polele mituna ezali ya yo biyano ezali ya ngai papa Matondo mama Matondo toli nini okopesa bandeko na biso o bazwami na diaspora bandeko na biso ya MNC na bandeko na biso ya UDPS oyo bazwaka bango na bango mafinga bazofinga bazolinga batia ba leader na bango na conflit mais lelo tomoni ba leader na bango baza ensemble baza ko se soutenir toli nini okopesa na baye wana na ba oyo okomona fingi leader songolo mpakala alobi me lobi amoni leader na leader wana toli nini okopesa bango bana mboko bazala libunga ya lolenge wana. Merci mingi mokonzi ya mapinga mon général Liso Polele oyo liso na ye eza kokangama te mpona kotala ce qui se passe na kati na diaspora na kati ya mabele na ye Congo mobali oyo alinga mabele na ye koleka na nyonso papa Liso Polele ngai conseil na kopesa na diaspora parce que tomonaki batu nyonso wana bayaki
bapesaki bambongo awa basalaki ke baya awa bapesa bambongo bapanza résistance mais résistance ekufi te résistance ezali malgré bokabwana ezali ya mike mike mais tozali biso nyonso tozoloba kaka na mongongo ya résistance ngai komona bandeko na afrique kosimbama basimbamaki bango nyonso mpo na but moko régime moko ekoya esalaki ngai pasi esalaki ngai mbote mama Koko Madera mbote Solange Mukoka esalaki ngai mawa mingi nabi pourquoi biso awa tokosimbama ndenge wana te pourquoi biso na diaspora tokosimbama ndenge wana te toza kaka mutu na mutu alingi oyo aye chaîne oyo aye groupe oyo aye parti toloba toza bato moko tokangami na kwe moko tozolinga kobouge te tozolinga kobouge te napesi papa ya CCDP papa Ngoyi Gogo Ngoyi yamba bamboto tolingi kokabola lipa te tobimi ba égoïste mais or na bitumba oyo ezosenga tozala ba égoïste te tozala biso nyonso ini tozala ini tosimbama na maboko tokende liboso yango wana nazosenga na baparti nyonso oyo asali parti na ye oyo asali parti na ye biso so parti wana eza mpo na Congo eza mpo na Congo eza mpo na mutu te soki ozosala mpo na yo moko wana likambo mosusu mais soki mpenza bato na biso ya diaspora bapapa na biso ya résistance ya bakombata bazosala likambo oyo mpo na Congo il faut tosangana parce que nga nalobaka ngo nabetaka sete Congo azali papa biso barésistant na bakombata tozali bana ya mutu na mama na ye mutu na mama mais ntango papa wana azwi likambo lokola bota biso na bamama ebele biso nyonso tokotambusa sango tofanda na mbeto esika papa aza na bokono toyeba maladi ya papa ezali nini tosangana totika baparti pris totika soki tozalaki na bomoko makasi malgré likambo ke ngai nalekana na kati ya televizio nabana kofinga moninga na ngai nabana koloba mabe na ye nabana kotyola mabe na ye wana eza malamu te tosangana totika ke oyo ya biso eza final oyo ya biso final eza te final eza Congo ntango mundele amoni richesse eza na Congo mundele kuta azowela Congo bino bozowela baparti pris na baparti yango yebisanga nani bakomi kombo na ye kuna akende kodepose nani na résistance akiti na kin alobi ke ngabe biso pe na parti na nga tozosukela kaka na bafacebook tozosilela kaka na bainternet alors wana nde tozomona ke tobimi bavedete ya basi tobimi bavedete ya mibali tobimi bavedete ya koyibaka bato bambongo ya kotekisaka bajeton ya koeskokaka bato papa limbisanga parce bakalikile oyo moi mpenza eleki makasi mulu ezokala mulu yango moni meme nga mama nazomela mai wana sikoyo yango wana azosenga résistance soki tozobunda mpo na Congo c'est le moment tosangana totala ta exemple ya bachilombo bango nyonso basanganaki na Ruberwa elongeza komonana ke Ruberwa bien mwana tata oyo ezomonana ke ya baburunde mais asangani kaka basangani mpo na bango eza nanu topesa nanu solution après tokotala makambo ya mike tokata nzete baetape nyonso nzete oyo eza ya mabe alors résistance tosangana bakombata tosangana tolongola ba haine mpo na biso susi ezali Congo parti na parti epesa posa na yango parti na parti epesa mpo nanu kutu tozwi bokonzi yango te bapesi biso yango te bazokonte kutu biso te mais telemi bokabwani ndenge ezali ebongo soki lelo mpenza mundele alobi bon bato wana Kinshasa natiki bango bato ya Congo natiki na ye na bino siko na résistance bopesa biso mutu moko mais tokobomana papa tokobomana parce que bolingo eza te nga na kolinga na diabolize yo ekokoma ke bamisu babandokende pa bamindele wana bakoma basi ya mindele wana aza mobali makomi mwasi ya mindele wana mpo parti na ye eleka wana eza na kati ya mito ya bakongolais mais pour le moment totika caractère wa mabe totika motema mabe tosangana
parce que souci na yo oza na ngo po na Congo, souci na ngeza po na Congo, mais pourquoi tozo sangana te? Alors il y a quelque chose qui ne va pas, il y a quelque chose qui est là-dedans, hein? Alors c'est le moment, ceux qui ont un souci à Congo, yo za na souci à Congo, hein? Ceux qui écoutent mobile moka bali basimi bale misat, alors yo za premier, deuxième, troisième, baswana bayo kanara, s'il y a un problème, oh elinga sala bo mobile ko pinir rien, mais basa ona bazana kata koyokana. Oh il est là kolambela mobile lobby, on se mona kezo kene na harmonie, mais biso tozo bundela likambo ya mboka, na ebite ba éducation tozo bundela likambo mboka, mais toni ko sangana te, toujours ba orgueil. Toujours orgueil. Et puis, le quoi, tu as français, tu as fait la bamboka, tu as français, milai. Ce que 6 000 français, maman, au kokatate. Ce qui papa, on a 6 000 français au katate. Discours, ils ont que des caca, à ta belge, à ta français, colo français, baloba boete. Hein? Tu arrêté. Conseil qu'on a opé sa papa, totali Tshisekedi. Toboyite Tshisekedi azaki la mabe na ye, azaki pe na malamu na ye, aboma lokola pe batu nyonso baboma, mais ti lelo tozoka soni te ebemba Tshisekedi nano ekundami te. To luka nanu, to legalize makambo, tozwi pe bemba Tshisekedi, tokundi yango, ale wana makambo susu, tokomona na sima, totika. Tant que autres là et ben bakitege de ekundami te, mais eza ko seka susu, eza humiliation na biso ba congolais. Eza ba humiliation na biso. Bozo sepela ke kanamba kangami na Angola, mais wana eza bozoba, kanamba ko kangama na Angola te, il faut zonga na pays po professeur Kimbango ko kisama. Ako ye bako bomba ye na mwasi na bana. Po bato wana ba ko bima bomo ite. Bato nyonso wana oyo soki lelo balobi ke Mbemba président oyo akozala actuel o bango bakotia, mais azape na problème na biso parce que biso to kosangana to pesi pe balwa na biso. To pesi balwa na biso. Alors résistance, ba mama na biso résistance. Madera koko zolanda ngai. Bino na kati na Bruxelles, totika alobaki asalaki po ndako moko te oyo biso tozana bana, ngala zana bana. Mais il y a toujours des problèmes. Mais tout le cas que tant de problèmes, mais tout ce qu'on a en bas, tout ça le coup la maille océan, maille mer, ce qui salité y est bois qui en bas la moko. Alors tout le cas que tout fan d'abissonio sur la mesa, parce que problème. Mama Esther Katani na kanisa zosongela biso. Mama Esther asa kozongela biso mama Esther tozongela biso kwele tolanda na bukebi. Matondo bandeko babolingo na kanisi mama na biso Esther out kokatana. Tolandi na bukebi. Bandeko bolimbisi mungongo eza okangama botalaka mulungeleki obele mama lini tokomela baretour nango yangoyo ezali pasi mawa pesoni yango tomituni biso ba resistant toyebite sika bisika tozali kokende tozotelemela nyonso oui mais toyokana te tozala bomoko tolakisa ete ya solo tokolibere mboka na biso nakanisi mama Esther akozongela biso mama Esther tolakisa ete tokolibere mboka na biso papa mama tokolibere mboka na biso na bokabwani tokolibere mboka na biso na koinana soki tolobi ete tosangisa ata 1 euro biso baso ba diaspora po tokoka kolongola mboka na biso na bombu ndenge ba diaspora ba rwande utu basalaka basangisaka misolo po bakende kobundisaka nambe Kagame plutôt. Mais biso ba Congolais tout ça la gani. Boko sangisa misolo. Muta au kengelango a escroquer bino ekomi yaye.
Et puis moto akoesproke bino misolo wana eleki mpe ka ndenge wana esili mpe bobosani ye na kati na biso badiaspora miyibi bazali oyo biso nyonso toyebi bakongola bambongo bayiba bato bambongo nana tunaka bango kongola abosanaka na seconde tozobundala bamilliardaire tozobundala bato bazobimisa nkita ya liboma na mboka na biso me biso bo tozoloba ete tokolibere mboka toana eloko te obele libungu tulu memenero eza te me tokolibere mboka wana ndenge nini mbula boni oyo tozobunda wa mpona kolibere mboka wana nini tolobi te ti lelo tozobele koloba me soki biso moko nano tochange mentalité te tolongoli buzoba te bandeko babolingo soki pembe yango oyo te ti ekolata motu mobimba bato koloba liso polele akomi mobange na bitumba kaka me tofungola miso bandeko babolingo tofungola miso tofungola miso totika koreve baémotion likambo moke tokomema yango tomemi yango na bareseau sociaux yango na yango me mboka ezali kokufa oyo akoyiba baza koyiba oyo akoboma baza koboma oyo akoseka baza koseka oyo akochola baza kochola kongole oza wapi peuple tozoloba tokotelelisa na soulèvement populaire mais peuple ye wana bapoliticien oyo ya occupation bakangi en otage peuple alete me akobima libanda mpona koyemba kaka akotia espoir na politicien me lobi nango so aleli ekomi momesano esengeli tochange stratégie bana mboka tochange stratégie bana mboka napesi mbote na ngai na mama Lokito mama Brigitte na Amerika na Boston napesi président Leribariba mambote ebele napesi mama Adele Yondo mama Adele Yombo ya Enor oyo azoni na Paris napesi mpe mama Bernadette mama Bena na Sud Africa mambote ebele na bosani te ndeko na nga Papi Sukami bambote na nga ekomela yo mpe na bosani te kuku dia kuku Isaac na pesi bambote ebele mama ikoke na pesi yo bambote ebele na bosani te mpaka mobali mpaka papa Léonard Mulopo na pesi yo bambote ebele papa John bambote ebele tata Mosi Njembi bambote ebele na bosani mpe yo te mama Terminus maître Otudi maître Chako bino nyonso bambote na ekomela bino Congolais, tous change mentalité, bas résistant, tous change stratégie à Kubunda, tous bunda na ba milliardaire. Tala nige baza koloba biso lokola to bambiso ya mike Tanganyika bakabunda, kabunda mchiza pembeni, baza koloba biso nyonso, baza koloba, confusion. Lelo résistance zoe batia kende wapi zonga wapi lisolo kokoya kuna yane yo memi yango na bilili olobi mais tango pe lisolo ko beta poto okoleka pete olo bete boli bisanga na lisolo wana ba na zonge formation ba be okangi muloko fandi nye likambo songola kobima o memi yango na mapeka e komi lokola ya yo o saleli yango propagande sima mikolo lisolo beti poto okobima pete koloba te bandeko bolimbisanga na lisolo banda kobeta nayebaki te nye omelami mosusu oye mpe oyeso banda koloba te tochange mentalité biso toyebi awa kanambe akangami na ngola
bandeko boza na information ke kanambe akangami na ngola ya solo boyebisa biso wana nyonso ane barésistant tochange stratégie ya bitumba tochange mpe kosenga dabord biso moko bolingo ezala na ndenge ya mitema ya solo bolingo ezala boyokani ezala botosi ezala toyeba nini oyo toyebisa na minoko na biso mama estere auti koleka awa alobi makanisi na ye alobi ndenge alingeli tozala aza libre epa alisopole ndeko na nga soki olingi oleka na yamba yo oloba mpona kongo oza libre nakoyoka yo nakoyoka yo oza libre nakoyoka yo mpe bato bakoyoka yo bango moko nde bakojuge yo na maloba na yo mais tochange mentalité biso barésistant tochange bizaleli ndeko na ngai kongo alengana mpe so bambote ebele ndeko na ngai nayebi ete misala oyo toza kosala oyo nde apesaki biso tokoka kosangana mpo topasola mpoke mpona mboka na biso bandeko boyeba ete liso polele aliaka na youtube te liso polele ayaka kolobela mboka eza contribution mpona mboka ndeko nyonso oza libre akozwa mbili ya liso polele opanzela bana congo bayoka liloba résistance zwa yango panza liso polele aliaka mpona youtube te liso polele aza moto oyo akotakotaka mwa courage akoluka esali yango ere moko bokomona boye liso polele azomona te liso polele aleki te bandeko misala koluka mpona libota baoyo batiaka motema na youtube ndomona bango bakreaka babase baloba ebele bokotela bango ebele mpo bazwa lifuti baoka kolia kpanga baoka kolesa bana na bango me bazolesa bango bazolia kpanga na mbongo ya lolenge nini ya maloba nini bazali koloba ezali pasi mawa mpona soni tochange bizaleli bana congo tochange stratégie ya bitumba barésistant sinon ezali mawa tomoni na kasumbalesa bisika bampeshe katumbi akotala katanga tomoni bilili moto ezali kopela na bisika na moto ezali kopela oyo akozoka aza te tomoni mokolo Jean Verbemba yaki masasi elelaki oyo akokufa bakufaki bandeko tomoni mpe jour akendeki soki na seni toyoki lisusu bato mosusu bakweyaki oyo akojoka bajoki oyo akufa bakufi na nyonso ozoleka na mboka na biso moto azofuta lisumu ezali obele peuple na yo nanga bandeko mboka eza na maboko ya bapaya mopaya nde akangi biso nyonso limboke tofongola mbanga te na mabele na biso oyo ayaki koya bandeko tokosala boni tochange mentalité tozala bomoko po ete tokoka kokimisa baokipa na mboka na biso tokoka koampeshe plan na bango ya balkanisation oyo bazozwa bavitese ya lolenge nyonso nsima kobomaboma biso bakata mboka na biso bamema mboka na biso batiama na mapeka na bango baliela yango bameela yango me peuple congolo makila ezali kotanga butu moi atelengana baye baso bona ndinga lelo mokolo lomingo mbote nange ekomela bino baso bapoleliste bandeko baso bolingaka liso polele oyo boyokaka liso polele alobelaka mpona mboka na ye mpe bondimaka ye nzambe apambola bino nzambe apambola bino ndeko na ngai soki olingi oya koleka epa liso polele oza libre okoleka me eloko na kosenga na yo ntango ozoya koleka awa zala moto kozala nyama te ndeko na ngai mpe koya na mafinga te awa mafinga awa elekaka te koya mpe na bakritike te ebele awa ekoleka te zala moto oya awa zala moto
soki oye na bonyama obele yo okuta obele bonyama bomoto obele bomoto tochange mentalité toyeba kosolola toyeba komikitisa mpo na mboka na biso sino te tokotelengana bana mboka tokotelengana towela nini toza kowela nini banda tobandi bitumba oyo tosali nini ya malonga oyo toyei koyebisa peuple lelo 17 ya bitumba oyo 15 ya bitumba oyo 10 ya bitumba oyo ndeko nanga bila nini okopesa na peuple ke tolongi boye tosalaki boye toningisaki boye tosalaki boye libongo tulu eloko ite me na mundele soki amoni asalaki masolo na ye amoni bambula na bambula mundele achangeaka stratégie yango peuple congolais résista congolais ozwami na diaspora changer stratégie ya bitumba po esimba bomoko mpe bolingo mpe koyokana mpe nzambe liboso mpo tobundana basataniste oyo baa na pitié na peuple congolais te mawa eza te otie tembe amoni makila na yo otie tembe bamamoli elokola na molili aussitôt que perdre connaissance ba AVC oyo motambola lohenga oyo nga lisopole na oti korate nane oyo ofanda boye osituki mpenza ondire babeti oyo eloko na mutu okweya me soki nzambe te okosituka lolengo ekome mopanzi liso ekome mopanzi loboko elembi yo likolo elembi yo obokende obe loyenga eza pasi bandeko babolingo pasi bamaladi nyonso ya mabe obera bakongolais souffrance obera bakongolais nzala obera bakongolais tochange stratégie ya bitumba oyo mpo tobikisa peuple na biso ata tokolibere mboka na kokabwana tokozonga na mboka na kokabwana tokomi na mboka olie ete tosunga bandeko na biso bakufa mabumu ekauka mabumu ekomi ve likolo ya pondu na matembela bitekuteku me tozongi kuna tobandi na kobeta na biso masasi tobandi na koboma na biso tosaleli peuple na nini tosaleli ye nini peuple congolais tango bakoloba leloko zwa ta koverifie benga baoyo baza na kisasa kuna baoyo ya solo o bakotakotaka otuli bango bakopesa oliano ekeba kozwa vitese nano te ndeko na ngai okende okuta na nzete ekweya na balabala ndeko na nga esili tambola na systeme ya caméléon makambo ekomi mabe ekoti me eloko tokosenga na ndeko na biso président JBB Jean Pierre Bemba soki nyonso azosala eza pour intérêt ya bakongolais longonya soki azosala systeme ya nyau po alia mpuku malamu longonya me soki ndenge wana te ezali pasi merci na balandi baso oyo bolandi ngai na mpoko ya lelo wabino général lisopolele mongongo ya résistance ye wana aza obe na bino tokobanda kokabolaka masolo ya biso nde tokokabola mpona mboka me tofongola miso peuple oyo tozobundela kaka peuple wana bapoliticien toyebi oyo ya baokipa biso tozolamusa peuple bango baza kolalisa peuple potalamusa peuple na malamu akende na soulèvement populaire biso moko nano tozala bomoko kokabwana tokabwana tozonga bomoko soki tozongi bomoko force wana tozalaka nango liboso oyo eningisaka mokili oyo epesaka nambe liboma
bongoma ndenge makambo kochange na mbala moko tozobundela bamilliardaire tozobundela basataniste oyo bayebi nzambe te oyo baza na mawa ya yo na ngai te otie tembe bamoni makila na yo soki oza ble obebi résista ya solo fungola miso résista ya solo yokali te oyo nalobeli yo ndeko na nga kende kolala développe yango yo moko ozwa liano to change merci na balandi baso bolandi ngai bolala na nzambe na nzambe na yesu masiya oyo azali nzambe ya solo elongo ezali merci